Vous voulez moi après, tout va changer pas vedi. Donc vous avez ça langai city train pour na yeba na Congo mobimba. C'est vedi. Professionnel du risque. Yena sina panza mutu na so mo wa cicatrice mo na mutu na panza mutu ti. Tika boy. Ouais, na betaye au monde ban poulo combattant nyo se bazana commune matete. Donc mutako sa yo tende ko na betaye père na la ndanga na munduki. Na zolo bana yo chuchu na betaye na mboka na bango. Mututu na kaji. Yeah? Donc oyo nga na zo sentir nga oyo. Président Azana Kitambo, président na bosani kombo na ye. Mutaka na sentir oyo fédération yebi yango, l'état yebi yango. Bolandi, na zo sentir tege na nzela to mingi na zo mona sombi sentir tiango daring. Muke na subi. Muke na subi. Ba prise d'air do ba prise d'air do. Donc tina vant sama ko oh abanga oh. Chauffette. Ozo bunda. La na iba te so kezaka nini. Olango mbala mo kawa gani kitoko. Ozo Miss Marthe. Ndenge mo kabunda kitoko. Ozo mona. Do na pesa ndenge wana tangulu masipera nguluma wana ozo lobana. Ona panzaka mutu wana. Abundaka. Azan ici la vedi abundaka. Maria osa biloko na sa biloko na après. Mais ça au matin na yo moninga tangi banganga nyoso ba cimetière nous aussi so ko ko timula ba cimetière on a butu na yebité abundi combat pe fédération yebi yangote asombe sentir combat ba combat titre na ajouté sentir na reconnaître mingi avait dit oyo l'état yebi avait dit champion du monde sentir nga champion d'Afrique on a yebi après na champion de Kinshasa champion du Congo sentir dans yebi yango ba sentir dans yebi les restes wana en tout cas après ba makambo wana nyonso ni na biso tikali ko organiser combat mo sentir les ati biko batikali ko bundango te ba du chance wana te faut tuna ka bango so za émission na katia so tuna ye Kinshasa Afrique nani d'Afrique yango za nango zo bono yango yo mo la tango yango ba mono simbi yango wana d'Afrique yango wana après d'Afrique de Kinshasa du Congo de Kinshasa normalement final suka to bundaki na kananga oya Kinshasa Nadège mona nanga na France bambote belé na bosani au moment donc loko bisto ba éducateur to éduquer masse donc photo na modèle au monde Shakira ne abundaka eza na basi musubu ba sepela Shakira ouais na ebité soki yango apo na tikola na makama de na ebité soki di Congo ke ne pas Shakira na ebité donc so botangi Shakira donc c'est eza pas Shakira c'est pas ya angulu ma sentir ba féticheur pesalara ba féticheur ça bon na mona nanga c'est dire ba féticheur te wana zaka bilo moto lo bagage yo ganze combat bon honoré ba banganga ata na kachi kuna na poto na mona salamate hein te bera sentir na médaille na mona coupe non te coupe à la radio les arabes sentir tout le monde dans ba kachi américain te so mona père mais kachi américain qui coupe o ba no give ma non to no ta la prêtre mona sibolite après si son bon ici a si Sylvain abi chocolat bakiti wana nino savoir que ba niki yango na taka ko ba prêtre wana te Shakira ko mbanga na yedo fo préparer ba selanga déjà Sadam okena commune ba sa billet de club nga déjà donc billet que so dans ce combat na prison. Merci beaucoup na balandinyo sur Congo Canal 26 et bozakebele ya kulanda émission 100% catch oyo ekamamaka nandeko na bino salam également nandeko na bino Mardoché lelo toza si plateau bino moko bo découvrir bo senga ki est trop bo senga ki lelo oyo za sur le terrain et ça surprise na Congo Canal 26 merci pe na babonné na biso oyo balandaka 100% catch vraiment boza lelo ya ko sepela bonjour Ndeko Mardoché. Bonjour Papa Talon Mafioto. Et puis Bandeko sa Congo Canal 26 c'est Sarabino toujours dans 100% tous en frontière té. Donc ceux qui besoin na posa ba combat nyoso numéro ya ngwana bosenga boko nango. Tika te na profiter na pesa bambote na ngai epa ya le coutumier. Ya Fredi Ngomba le coutumier de bambote na place Ozali. Papa Vini Lando mobali ya Mama Shela na mwana bango Deo Gracia. Do bambote na bino nyonso do l'émission lelo to baki to embeli bino do champion des champions. Merci Papa Talon. Merci beaucoup Ndeko Mardoché vraiment topita na lombango tomoni yema ko se présenter kombo na ye parce que
bino balandi ya Congo Canal 26 bolobaka tout moment que to pesa ka ba kombo ya invité na biso pona nini bango mo ba se présenter lelo oyo pazo ko se présenter. Bonjour maître. Bonjour papa nanga journaliste, bonjour nayo. Balandi ya Congo Canal 26 balingi o se présenter. Bon, tout d'abord on se présenter na kombo nangai oyo maman nanga na papa nanga ba pesa ngai kombo nanga ndako Janvier engende eguluma. Kombo na ngai yango wana o mama na nga bapesa ngai mais kombo na ngai o ya scène maître City-Train Ligorodo Hiroshima ngai kaka donc bakombo bele bapesa nga na bato donc l'homme animal kaka ngai donc ya olobeza mingi te papa na Vini papa na Nadège papa na Kabongo donc yeyu merci maître City-Train, merci vraiment pour na kombo opesi na balandi lelo oyo tozo telemana no likambo etali tofandana na kombo nanu ya City-Train wana ozo yango nanu wapi kombo isora kombo wana epesama na quartier Mai Ndombe Nicolas Mai Ndombe donc tant na bandi entraînement catch bana vina nga moko boye vi wana kombo ekokima azana Mai Ndombe vi ma asalaka ju donc kombo de kimi bana nini bapesanga kombo wana donc yaka ningo na City-Train bapesanga kombo wana donc ezate ki kombo ngana préparer na zo kombo wana ka bana mikinto bapesanga kombo bana nde basalaka biso ba vedette donc bana nde bakotsa so na bandako papa na mama bana mike donc bana bapesanga kombo wana. Merci beaucoup bana bapesa ba kombo ndeko Mardoché moi liloba par rapport ya kombo ya maître City-Train. Oh, merci de Kotalo Mafioto. Donc, on a vraiment question nanga mingi ezali. Nangina tout na mettre City-Train. Mettre donc tout le monde vraiment au limboli la bandeko ya 100% catch. Donc carrière non ya catch, au banda catch na yo wapi et puis au na lich to obimaka mbala moko stop. Ou évoluer na ba stop ina mbala moko. Nazama sportivement ya solo na bandi sport nga liboso pa ya Sinda César nazana école primaire na Kinzazi ana commune ya Matete na ko sala karaté pa Gilles Kangodia autokufa na poto mettre Gilles Kangodia bele ba yebi na Matete partout ba yebi na ko sala karaté na ko tika karaté ami na nga moko na France Imana to ki lokwa ba jimo so tamone lokwa ba pasa habité yo ko sala karaté te yaka na lutte na ko sala na lutte na école Camus club no se zagiwana na sala lutte ti na bondi ba compétition lutte donc alima athlète mo bien formé pas Diego Maradona donc a formanga ma kitoko Diego Maradona azana France mo bala maneli donc yem da formanga na ko voler ti club aliboso on a aussi la catch ezali club ya Vieux Dilonga premier combat na bunda na Kauka na centre culturel ya Kauka na bundi kuna vous voulez moi muke après na ko ya na tout va changer pas vedi donc mutaya ko sala ngai City-Train pona yeba na Congo mobimba c'est vedi wana ko ni yango te papa yedi mutasa donc sala ngai na sens que ya ko tambu sangai ba province donc na ko ba na ba catcher oya tambolo ko edingo azate oya tambolo ko City-Train azate oya tambolo ko Sibolita azate na ville ki tshasa na bakateri nyonso ezalo kwa bano ba ndi lelo te ka ndeko lobibo ba ramasser mbala mo kateri te na kombata ba yebi ntina lo ba kateri ba yebi ni amanzila na ili bango koyimbi ko na kachi na ili bango lopele na kachi do yotala kaka do deux fois te Hiroshima na Zali papa Edi donc papa Edi vraiment aza vie moko oya tambu singa vraiment soko yebana biso to yebana kitangwana chaîne ezaka moko la voix vous avez période dans la voix do vie de abuntinga na stade 20 abuntinga na 24 do tambu singa presque ba commune belé ya biso ville Kinshasa 24 commune tamboli to bimi la région so na mata avion di grâce à Vedi na ko bosana te sikazali ba mbote trop na mama Misi na ko bosana te na vie mutuno sanga mabene na malamu na ye donc na otala mabene mingi te na otala ba bolamu na ye oyo asali pona ngai donc soki papa edité mais maître pe to mona ba sincérité to mona pe ba valeur na matete te soki mai ye te na ngo yeba na nga pété
muta formé nga imana entraîner nga za imana a formé nga atiki ngai siko yomo ke no luka musala ti yo ka mesatangi siot mesatangi siko yomo ke no luka musala o luka musala pa ko sala est-ce que mesa o me mona compagnie bike ke no sana compagnie bo te a o me maote donc eza ndingi wana donc entraîner la senga catch après na évoluer na club j'ai dit tout va changer de pas seulement pe na leka ki pe susu quand ne ba club bazala ka to kimier go ke mazember mo ge imana do biso be sala mangande ngwana mais na li combattant bien formé na boxe nazali karaté na betaka makolo donc li banda nazali donc li banda ko pauvre père nanga donc aza bunda na ponga bi donc naza na famille no guerrier mon frère mon ali aho no moninga ci train donc naza mungala vraiment ngala na lo bala na expliquer ba melomane yo ba ekolo nanga lo bala naza lo bala maman nanga za bala donc nazali mungala 100% et puis nali chef na descendant wa chef nangai koko nangai mata mapiku koko nanga ma so tena livre 6e mais soro mona koko nangai wa bota papa nangai donc aza prince na descendant ba chef donc stop donc na descendant ba chef stop go stop bon baka ba coutume na kisi bon ngai ma wana ezali solo donc naza na famille ba chef mais na bité ngana na ba grigi ba chef nde bato ba chef coutume ba ndogité ba benga pe na chef na menga na boya na ngai nga na kisa ba dorma osambela trop makameko mo changer donc oya no bondogi na kisa ici mbate mais na yebi ke pa na biso na coutume so soki ngai raté ngai na génération ba na nga ba kozwa ta ba koko na nga ba kozwa vous comprenez ata ba koko na nga ba na poto ba kozwa yango ata vini azali a divine ba kozwa yango vous comprenez et ça la mangandingi wana mais catch de côté donc goût sentiment de sécurité et quota mais de gouana na ekoma ko bima muke zo bima na baya catch na baya mabe a dega na baya mabe po nazo mona ga iloko zo sala ngo bunda obeta ba shita marge na mena sepisa batu mokili oyo na sepisa ngo mena mona ga iloko mo te ne bazo so ba catcher bazo so ti ba nganga bandoki vous comprenez non to bandoki te ils ont ba mutamutana ba style idée de vie dit azana style congolais ko bimisa batu mi biso wana ese style na yi ba catcher no so bana kisite bon style na yo nga na bunda style donc ne na bunda ka non la so na image mo na téléphone na bunda mabevement na bunda Professionnel du risque. na mabe na ibi na bunda mabe donc na bunda mabe mais mabe na bunda ko sepela na ngai po o mona gris mezate na zo beta nzoto na nzoto zo bunda stop ya tina zo ya ka zo beta na donc na bunda ndingi wana na bunda te yo eza hotel na binisi hotel nga wana ezate to bandina no ngama to bandima ba judo zo mona ba acrobatie shit so ko pona makaso betinga mouvement obetinga mouvement ngape na betio mouvement ti to kone ti na ko beto na makolo burwa ma oshi ozo na ba geda no kuzo yango boso moni mutongo do azade na tendance ba stop banzi mais stop bandi papa na biso bangala makofi mando mama diti wana pika ebele na bunda homba mona makambwa na ba petit na Saddam avani na yebia ebele na bunda na bango donc so na ibola muto ba grigre ebele na otikelo tante yo poko yambala na ko yela yo mbala mo na batongo ba s'entraîner kate aza trop kisi na bakisi na ye na boite kisi za na mona ba katcher ebele ba na kisi na bango ba petit héritier ba vedi ba ze ebele ba santu ba ze ebele ba shagira ba za na bakisi na bango te ngate na za na équipe na bango te bango équipe na bango ba féticheur ba nini wana ya bango nga na za muto Corias donc so na zo ya na yaka ndenge muto ya ebele kuto babo ya kubunda na ngai batsali ma classement che contre te vionate ebele na zo babo yebi bongo anguluma be na kataka abanga rayo anguluma wana tu bana te wana tata na yena collègue na ngai Jacques Chang wana za mwana mais na sport mwana za lakati yena sina panzai mutu na so mo ba cicatrice mo na mutu kama na panzai mututi tika boy na betaye au monde bampulo ya bati ba milai wana ngala kangisa ngota 5 na bonjo na mutu sikotala ya za mukokoli domba ya lo bakati
ba pota gilet de Mickey. Ya Freddy comme les coutumes. Azwaka yango. Ya Freddy siko zali ba mbote ya trop ya Freddy. Merci. Les coutumes balobi. Azwaki yango donc nga blague te. Bunga na ya tonton na brico. Nga mna na brique na catch. Munu ka borone zana. Na betio na fungolo maboko na tombolelo na tolo du. Allez, yebsanga. Yeah, siko yebsanga eloko aboki tu na tolo, ope mané. Donc sans pitié. Sans pitié. Oh. Donc on a dans ba quartier musu de il est beau batika na ba dégâts, bukana paralysé. Bon, et ça langa ma et fouti pe muta on eloko ni tina ko sa muninga eloko mabebo ba meshanga pona ko beto mouvement mo boyu o yeba yango te. Alors non senga ba ndeko nga ba quartier et belé bo sala entraînement, ne ba ninga so entraînement. Biso sali temps. Donc to sali temps quartier belé. Ba petit bo s'entraîner mais ndé na la kabo so yé o combat ka tu sais dit au monate na relaxa yo maître relaxa bango mais par rapport na débit ce qui na zongi mukesima ondimi bato batambusi yo ve dingwe imana na nani oyo Selemani pe otanga pe de fait Selemani oui bato nyonso yo tanywa bato batambusa yo ndimi bango mais na ba jeune tala ya lelo par rapport à bimeli na bango bazo ko boya kana bino ba papa oyo bo bima liboso na bango donc azo ciné mutu loko la city train d'après yoko lobanini pour na bango bon ngala na se karaté mais ça langa plaisir ça loko la neti équipe Fibo asinaka vita asinana imanati po Fibo yeba na fa betana alors ezaka ndenge mo petit na biso ne petit mo azana ngaba nazoka komone mingi bitango nani atanga komona te viana na ko beta chaque pena nemo na ko beta ngako tu mwasi wana chaque sona simbi à un hôpital pardon donc Bendosa awela opamba Bendosa wana nya sosolo te wana bana bakoko kutu bana te bakoko biso to alikola tronto tala bango po après génération avait dit ba collègue avait dit belé ba kufi donc biso to aleti to la troisième génération pour omoni matete na biso lelo iso la kati za matete mutako so de commune kati banda so na commune Selemba obumbu te matete descendant ba vedi donc matete mavanga entraîner na vedi ou a former vedi muto yaki na kati na Kishasa vie Pelkan grand frère ya bossé premier wagi na kati na mateta vous comprendre ba vie bandido c'est ba vie nani Samuzulu na kotanga vie suna ni Moke Zaraka na tangi suna neti nani ba libera na bana se libera ko douté na kotanga bossé azaki leki ya vie Pelkan pa aye we mbozo bati sora na ite wasala accident nzela ya bandu na bavedi ozolanda donc histoire kati za komina matete ozo comprendre combattant nyonso bazana komina matete donc mutako sa yo tende ko ngai kati se matete ezaka kati te ata judo matete ata foot matete box matete do sport nyonso matete zali base ya ba commune nyonso matete mutako so tende ko nga pona matete to na ba mondialiste bazali uluna te bon felon kulu elobi ezelo kwa lobi kuluna ndeko na ngai kuluna esala nga mawa to na leta te so na beta masolo ngo to na leta te po bakanginga lelo lobi balasinga la télévision lobi kuno so bakanginga lisusu c'est que l'état za na été toujours les chefs de l'état te ndeko na ngai omoni biloko yo so l'état na biso bia sa phénomène kuluna à la seconde aïe pas na bino ba fétiche te fétiche ezali kama fétiche te bana na baboma bango pété ba réflexionner kana di ba ngenga ba bongisi yango makala te prison makala te angenga ba bongisi yango bien l'état a bengi ba maître pour na la police tout na ba judoka bali ba boxeur bazali na FARDC eza même chose bazali ba créer service mon mix biso to ba civil pour sportif bazali déjà commando mais lo ayego des armes soka y arme comme commando tout fait bazu bato va rassembler bango baki na centre moko idéologie ici l'état sont bangé ba tina ba chaque commune ba créer service on écosila il faut même écosila vous comprenez pour yo comme on a policier kuluna a commis policier
yebisanga bongisi mutu na to bobebisi yebisanga bino mo l'état bozui otomona eloko ngo ndeko na ngai donc tozo aider chef de l'état te chef de l'état message nga za bon sidi dans pesa en tout cas na on chance okuta na yo te tantôt chance na message na zo pesa tantôt na okuta na yo boko benga bato ya biso tozana eloko un plus na oya nango vers yo mbongo te me na makanisi poto sunga pouvoir na yo pour na phénomène kuluna esila bana bakoboma bango te kanga bango tout angenga une année service forcé après une année oyo ko lamsani menuiserie batie mécanique batie lobby mwana na ko servir mboka ozomona eza ko boma mutu abia boma mutu te et puis soki lelo kuluna ezoko makasi l'état na biso za nkati ya ndeko na ngai ndengeni l'état za nakati misala ezala bana leo bakomi ba désœuvrer libanda ndenge wana polani papa zokolesa bana na été l'état za nakati ndeko nanga soki parents nyusa osala lelo musala ezali bazofuta bango bien bana papa nyusa aoza ngwana en charge ndeko biso kolaki ndeko na te ndeko ngai ya bozo comprendre ngo te l'état za nakati makambo po ko manga tanto mona mokonjo apesi batu na ye ba instrument okuna pe batu na instrument babunda bawela pouvoir na bango bazowela ne bawela kana ekutaka yuti na bakonzi neti machete yuti na bakonzi na biso bozo comprendre ndeko na ngai donc mboko zo marcher bien te donc phénomène kuna po ici là ezo senga te bobo mama beta ko masasi te baza bana na biso façon ko dike bango ezali za ba prison ba bongisi ba prison nyonso kotinda bango kuna travaux forcés ndeko na ngai omona muta kozonga 12 heures juste Maître Sidi très à lobby que non muta kozonga a lancé message na ipa ya mokonza mboka na si mokonza mboka batune ba Rolanda et kokoma Maître Sidi très dans tozonga mwasi mamuke par rapport ya Angoloma donc ndenge opanza Angoloma mutu est-ce oui barate que non to so Angoloma pe arzana na kanda na yo yepe ameloka makilamba la moko sila mbala moko oyo ye barate bamela makilamba ka ndengona namona ka mukusu na kota na camp na hôtel Colonel Chako ala sanga musabi boy abiyo na ko bon lokwa ina camp abia camp sona mekiao na kota ndani natika na kipai na ngaite donc naza guerrier na minga ko batte ponga lo bakali ko la ring action donc adversaire ba négliger ka ite na batte na ko bete azapo azamwa sinanga te pour moi sinde ba beta ka to mona ndo beta ukangi maboko zo bete film mona kozong sa te mais moi ça kozong selon bata na tangi moi sinde même moi ça kozong selon bata et l'équipe ba zong ici do azamo ba iloko nga do so do ko ring do ezaka comme ça des matchs arbitre ba juge ba ko ta makam donc nasi va ya tour do obukata lokolo encore mulai fona diminuer to comme mesure ya predingo ma continuer papa vini yo moko ozoyo ka mettre lobby kelo arongumba e akoma muke maître tokende ote koloba otambolina papa Edi la ba compétition so tambolina est-ce okenda kina ba komba o papa Edi abundaki na mbujimai bon na mbujimai oto kena dernièrement na mbujimai te na kenda ina été wana déjà to so kabwana na ye to za so na été to sala club na biso le guerrier na Sibolite to mo voler na Sibolite via za na ye to za na vie viende mutaliboso ya pesa nga maboko producteur mo ya ka pona ke Lubumbashi za ki viedi donc Lubumbashi na tamboli likasi kolozi kombov batoto Katanga habari bayebi jebi kipelembe mwarabu bayebi ngai président Zouzou président Serpent batoto Katanga anakatala siti train yo azali na zali to ina rezo bandundu pona bandu sona beta crime sona bi bunde lovonu bana idiofa donc monombun e bunze non ve nazali oke kota basakata adio donc au moins siti tamboli na tamboli vraiment ndeko na ngai bana ilebo likasi kolozi matadi mwanda Brazil on parle pas, Ponor on parle pas. Donc si tu es Zali, Nazali, souci na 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 nga siko ne na bo inde konanga. Na sala jubilé. Te je pour ça ne tende konanga. Nga ba ne ka chimande fa mbeza te hein. Koli pe. Na koli. Papa Edi Kuto
o azali kolo na yo mais il y a celle jubilé te mais bino ba na bossa la jubilé te ngala tata na mona dit koko na ba koko seti bon wana papa desaillé nga siti train na sina koli na kokola na sens nini ke ezate ke na lembité to pesa chance na bano ba yepesi mana biso so ki faire to pesa chance na te na baleki pona mona ne azana a kopia chance na baleki te mais nga na pe chance na baleki na biso ba yesi mananga ba do chance ba do titre champion d'Afrique ba kachere bedo bundanga na ba bunita champion du Congo te ozo comprendre ko nga ebele ozo ganga o nga kachere ozo bunda championnat du Congo ozo bundango tuna ina zo bundango mais nga na bunda na za chance wana ko bundango na bunda ba papa kanza na bunda na dingwe na bunda presque ba génération liboso nga na bunda na bango ozo comprendre chance wana zo alors ba misu ba chance o ba bunda pe na city train o nga na bunda na vie city train petit nga mi golba yo avana tika catch petit yo bananga baba olela o yebinga bien mi golba so na zuyo na kanyo na maboko na nga pa ati je dis peut-être aux ma clé molette so côté la clé molette on a clé molette sili makamni se ko sila ko sala toilette wana ko sala makamni so wana kaka atiki be kati mbala moko ndenge o garçon il est beau Samson peut-être to mo to lia o TV vie bino bakino ba ta na tiena molette Maître, Maître, il y a Fredingo Malekoutimé depuis les États-Unis. Alors, il y a un moyen Angers, Bobundana, Maître Sata de Diable. Bon, il y a Coutumier, les Coutumiers, il y a Freddy. Papa n'a vini, hein? Papa n'a vini. Ah, donc, moi, on a vini, hein? Djogo vini. Les grands Coutumiers, on a sentir tantôt au coin de ce titre. Au Salinga Jubilé, donc on a un combat souka. Pour l'honneur na you. Papa na vini, papa ngoma. Ya Freddy Ngoma. Les coutumiers, aux Olandanga de Gono, moi na matete ce titre. Sentir yango titre champion d'Afrique. So chance yali. Oche combat na bunda ndeko wana soga ganenga. Atika ilango. Ndeko wana aye pas à Maître Sata de Diable, oui bien té. Na yoka kombo wana eza ni na yoka mazembe babilima me bomone bona mona ina onte na mona ina onte yenda ya yebingai c'est normal faye ba obino ya yebinga menga ko mone bona mona ite na yoka kombo ka ni na yoka vita mazembe bilima na yoka kombo mi otangaba ngaba na yoka boza bakati bino na bino bakati yonde mutoko ko yebaka ba bisika ba collègue bazali en tout cas eza moi passe siko bango au moins temps tuzako bunda kati chaîne ezaka moko mais siko ba chaîne comme belé ko vanda otala chaîne boy ba la na chaîne mususu ozo comprendre biso juste chance wana bango ne ba juste chance wana te aleka na pe na télévision mais na ko yeba boy eza moi passe surtout que ba mécène ya kati baza sauté au ba ocha ba organisation neti ba Simo Ikanda Denis Kambai ministre des sports wa Luto Longwa tout ça donc ba mécène baza suna bazate so ba laki to kuta na siko tango wana po so ko che komba kati mon frère tout des katiers na yebisio mukolango so nga na ba leta so ngo ba soda ko acheka komba kati po kanga ba soda ah gai to mona ga mo milulu wana neti ba malade ni nsaboye to mona ni to zo mona na te nous sommes en train de travailler. Mais, combo, na yo kaka. Santa de diable, Misa Bambisi, Bangolo, Banzombo. Ah, ça va ngana osela ngula oso comme ça mungusu. Comme ça mungusu. Pour mungusu amunene bobo li les affaires. Vous comprenez? Ouais. Donc on s'engage de konanga mona poto botanga kombo na papa. Ya Fredingo Malekoutimie. Fredingo les coutumiers donc nga na lipe descendant ya ki chef na yo ki coutumier wana na descendant na bino nazo senga kaka yango makambu donc oye to sololi bande ko loko bazaka ka basali media nona to sololi tanto yo temps ko ya rozalate pour ganze combat bande ko bali ganze combat so na en plein air tchanga en plein air ma to betani makofi mando mama dit oya ko gagner azu kenu akenango promesate OK melae o bomele katier na elongo na papa Vinilando Papa Vinila na poto pa lo baye keno akoluka acha ba moyen pona atala ba kombaka chinenge ro bunda Papa Vinilandu papa na ngai bambote trop siko zali na poto na moni ote mais na sepeli la kombo esalbe bien donc nazo zelaka bocha makoki so boche makoki bo mona musala talent ezanango mais
na évité adversaire pika. Maître, par rapport à la carrière na yo tioko malelo osenga okomiko senga jubilé combat nino ba beta maître c'était très oyo tikala yo choc na motema ko ka kolongola défi wana tetilelo combat na bunda ba combat en tout cas na beta ka batu mais combo na bunda na kitambo jour ya na zo ceinture na prince zapi nga beta baninga mibali me mkola muninga ngambala beta ngai na kinanda kuma na zo ceinture me na bela na gagner mutu me na beli awa pasi na tolo donc on a koloba na carrière nanga o isanga mo pasi yangwana donc préfère na bunda mutu na zo na ndako na yuka douleur na ka pasi pour mundelo na so tele avec le Chris Benoit papa azana maboko so pince donc malgré na tango na pe nzoto zana na iboité pour na uto ko bela na dibine donc na ki pe ititi mais na kuta na ititi susu vous comprendre mais le gars na Congo mabeli na biso différence que ya ba stop te stop ya ki mate combat na ya ba combat championnat titre ba ki c'est la raté na championnat qui c'est la raté faut bundu so tsheka obetra mo ba to dans les vides ba suspendre ba kwa kitisi ils a raté de fois o bunda o lagi sa yango makasi na yo stop profiter rata te soko ta na ba gris na yo yango soko melango wa aspirine so ba moni on ka bona miso ba kitisi ba suspendre gigi ils a raté mais fait ça la bongo pour na ba jeune talent on se balingi au travail te balingi stop pour na ba côté sa travail ndeko ngai ebele na mona ka ba salima pelita ngote bimika ndenge lobi fabika va bimika ndenge wana asimbi stop abazu ba kisi na bandi ko binisa bato mais soki ma conscience mutu asali ba former bien ayebelo ko sala e ozala bien po ebele azo mona ebele mona bukacher ndenge na tamola petit nanga Saddam ndenge na tamola na petit nanga fini o mona ka bru na comme ça on va catcher tantôt à salani judo toi salani judo ça va à salani boxe té faut base des ali lutte au monde pas américain net Goldberg obi Goldberg sali dit c'est bien ouais ba on biso tala to bakati Chris Benoit bon lutteur tout à gagner ba koyaka au monde aza lutteur c'est pas tout à gagner ba koyaka o aza lutteur té biso to salalite to zana bangambo to ko sala bien mais to zana ma équipement lo bango te bango ba bien équipé premier bon option on a do so zo ba matériel bien na o ba mindele ba salaka na o biso salaka ezaka ndenge moko mutako so tende ko ngai ezaka sanga ba équipement prince apia za mundela to bunde na iti ngana bangai avana mandari na mundele mba so munana mundele mba biso na buna na zo bakanga mona sa mutema ndeko nanga sisabi bunda na ye on se barata 4 fois avant la matari muke na subi ba prise d'air donc tina avant ça ma conseil abanga chauffet ozo bunda na ye motiver na matina ring na bunda ko na sala boy matikila nga tante ndeko nga atikila nga tante donc nebe na tikila ba tante na kutana moto aza plus ko le kangai mais sukana sega ge plus définition aza mabele ato sali ndenge no betinga ba matraki no ndenge nini yo no sukana likamo si boliti asimbela te ngalinga biloko wana te nani to tambola ne mena linga ba grigi wana te mutu place azo biloko ne na yeba te puis ya bandi kati liboso na ngai ozo comprendre donc place azo biloko ne na yebite so azo na ba tetele so azo wapi na yebite en tout cas nga eloko wana te dans nature na ngai zaka ge nazana guerrier kubotama naza bagarre mukuwa moko na tout d'abord ali yao ozo comprendre makamso na sala na kati elegela ngai na ba sada mazana ti ba tuna tombola ovutala boti na viser ma truc que débrouiller que noko ya yo moko ozo comprendre donc na projet ni donc qui c'est dans les entraînement boye bo moni maître par rapport ya ba jeune tala ya lelo ndenge baza ko évoluer conseil nini oyo ko pesa bango po yozo sala jubilé ou tiko loba yango mais oya ko loba etake ansi ya masolo yango et pas ya ba petit na yo o ba obima lelo bon kisima sport des entraînements conseil na ko pesa bango na ko blande boko kisi boko renforcer kisite kisi en sport nous c'est la foot judo boxe et entraînement
entraînement ndem tebe saka mutu mayele et pe saka mutu forcer façon ya ko neutraliser adversaire façon ni ko sa adversaire bon waso ozona bilemba lozi kiso yo matina na ring yo beti mutu gauche quoi non do faut entraînement ba so ni okota mouvement ni ko benda bravo le ni ko benda nini bo bazola ksa yango so oyebi yango to sala ngote ya mona ba nuso matina ringa ba zo ganga ko ayebe lo ko sala muninga te alors faut les kana bas de touche balaxio ninga okoya nenga obeta rasta pa en arrière en avant chute balaxio tout ozana ubange loko mokoti oza guerrier kisi na opesa bango oyo bakozana ngo malamu e protéger vie na bango ezali entraînement pour la athlète kitoko ona ko ba yango wana mais ba jeune tala lelo to momona ba komi na ba sentir presque bon yo poko ozana sentir na yo okoloba nini mais ba marge ba sentir bango mais ebundaka te vendre lokola statut mona katanda na ko nier sentir amutu te pour ngam na pesa sentir te na mona ga comme on a dit fierté mo na kati donc mon so comme ozenga na sentir mututu na kati ya donc oyo nga na zo sentir nga oyo président azana kitambo président na bosani kombo na ye mutaka na sentir oyo fédération yebi yango l'état yebi yango Holandi nazo sentir tege na nzela to mingi nazo mona sombi sentir tiango abundi combat pe fédération yebi yango te asombi pe sentir combat ba combat titre na ajouté sentir na reconnaître mingi avait dit oyo l'état yebi avait dit champion du monde sentir danga champion d'Afrique on a yebi après na champion de Kinshasa champion du Congo sentir dans yebi yango ba sentir na yebi le reste wana en tout cas après ba makambo wana nyonso ni na biso tikali ko organiser combat mo sentir les ati mutako sauter photos en la vérité musana biso la bien bino ba journaliste jamais to ko sabino te na tangi titre champion du monde o edinga za nango champion d'Afrique nga za nango de Kinshasa champion du Congo 4 ceintures c'est maître o limbolela moi bande ko Holanda biso papa vinilando yeba na catch tozana combien de ceintures na papa Vigilando si ozali bambota trop papa Vinilando tozana 4 ceintures on a kotanga du monde d'Afrique du Congo de Kinshasa 4 ceintures 4 ceintures on a yebi oh musu tombande ko bazana ngo bon organiser moi titre ne moko ya commune ya ko musu la kapene ti yo organiser combat oza député mais otie combat na yo otie ceinture otie ozo comprendre mais siko esenga ke soko tie ne faut que non l'état ayeba na fédération ayeba ke non ceinture bo apesi bo soki fédération ayebi yango te za ni problème ezana ngo to yombo ya yo mona ndako na yo na mabokilo na bana na yo te bele ba bundi pe champion du Congo te ne ba le bundi champion ya o biko batikala ko bundango te ba ju chance wana te faut tuna ka bango so za émission na katia so tuna ye po ya suka yo to sala matango e boaka ya ministre et sili banana pe sala mateti lelo oyo bongo finatu bunai na kananga et sili ti lelo sala mate muta ko sorte papa journaliste na nié na nga sentir mutu te bana mayo bana ba sentir na bino na boya ngote na yebi ke sentir ya Kinshasa muta entre lipasa eza pa lipasa na njili wana 5e wana utanga te 4e na 4 sentir du monde vedi d'Afrique Kinshasa Afrique nani d'Afrique yango ozana ngo ozobolo yango yo mola la tango yango ba mono simbi yango wana d'Afrique yango wana après d'Afrique de Kinshasa du Congo de Kinshasa normalement final suka to bundai na kananga oya Kinshasa ya Congo pardon edingo mtazana tu comprends bongo ya wana Kinshasa je crois entre ego pas les passa pas les passa na njili on a koyeba pour les bal passa du Congo za edingwe du monde edingwe edingwe azal wana des ceintures bongo ceinture oyo la reine Shakira zanango et bon peu wabiza du Congo bon na ebite soki yango apo na tika na makama de na ebite soki di Congo ke ne pas Shakira na ebite donc so botangi Shakira donc c'est eza pas Shakira donc so elongo pas li passa et pour du Congo so abeza di Congo yango na dossier comme pas Shakira wana balobela yango di Congo eza di Congo donc batunyos baloba ke ceinture ya basi di Congo eza pas la reine Shakira abunda razo na niveau stade et puis
to expliquer balandi ba comprendre bon sentir o eze pas ya angulu ma sentir ba féticheur pesalara ba féticheur en bon na mona nanga c'est dire ba féticheur te wana zaka bilo moto lo bagage yo ganze combat bon honoré ba banganga ata na kachi kuna na poto na mona salamate hein donc wana zaki mutao sala ngo bilo wana tantôt vemo zaki membre zaki cadre na fédération kachi bim da sala bilo wana bon na yebi gezalaka te mais ce que salami ils appellent ma BT ben ba PC titre wana vous comprenez yebi ba sentir on na yebi na tangi lo 4 eza niveau 4 oh ya niveau 4 on na yebi yango wana nengo tangi yo gishasa za pa shagira ça va na yebi yagi entre ali passa mutazo yango après bobe shagira OK bongo sentir ya kin west yango bezala te kin west wapi pour na tebi que satellite ya ba ki ya zana sentir kin west kin west zali kin west zali batiti na wela yango kin west zali bongo maître koluka ko confirmer batu nyonso est coupe pena catch ba pesa rabat te pera sentir na médaille na mona coupe non te coupe à la radio ils ala te sentir tout le monde dans le catch américain te so mona pera mais catch américain coupe te coupe pour sentir au charge on dirait même charge il y a d'Afrique il y a d'Afrique charge il peka papa vini land ya fredi land mais to moni mais maître city train aboyi que coupe ezalaka te mais mission to sala ki na maître nani qui encore maître Sibolite mais andima ki yango ke c'est ba pesa rapé coupe na mais coupe ba pesa on sens na kati so mona ta kati Amerique coupe ba pesa on ezaka so ba pesa titre mo ba pesa symbole mo ba pesa yo ponga ba pesa ngango mena na black sa ngote pona na kati ya symbole pona kati na biga ezaka sentir soit médaille ba pesa moto coupe na mona ezami ma foot attaque na boxe mona ba pesa ka toujours sentir médaille. Donc coupe ezaka bloko handball basket foot na katima te so ba pesi on azwa coupe mbalamo na plateau na coupe na chawan lo bana za médaille na lakisa mais coupe te et ça salité na éviter donc to comme malem émission na biso donc to lingi mettre o limbole la balandinyo so bazolanda biso na 100% catch bino boza ba troisième génération est née au boyaki donc boranger masolo na bino akati pe boluka botika na honneur nyonso donc olimbola bande ko bolanda biso est na catch congolais eza dinde keno mutu soka zo bunda aya dana sola masanga amatina on a ring na sola masanga na e mutu zo bunda do aye désordre de salité d'or babenga bino banganga ifaya asi aye ba donc otali aiva désordre de salité ndeko nanga journaliste comment on nani Mardoché wa comment on vient nanga Mardoché oyebi so mutabota ma fulu ozaka fulu na ebité hein so mutabota ma fulu ozaneka fulu donc il fulu wana utana pa na bango et aye na ngutina misala donc so bota bopeto Mardoché ozaka bopeto ndengo oye musala na yo soko la muta salité nous on journée sans salité des années nature na botama ningwana vous comprenez donc tant on éducation nous on a milliers na ko pa ninga bale on a dit que tu bien elle dit propre ngalo bina oya boiti on l'a dit pe kitoko yi ka chi lelo to zo boma obiso mo bakatiere kaka ni loko lobinde kuna ngai donc faut respect en musala biso mo ndo mpesa respect na musala na biso bato bazwa biso bato ba responsable na li marié mobile nga moi si nga zape star ro nga Barbara o sa pèse so boy bagay moi mo la talata makasi yo na mama Barbara kana mette mais Barbara mo sa pèse ouais moi aussi OK donc tous les sapeurs bambote na bino babo frère ngai donc eloko na lo bagage ar so sala ngo yondo obongisa yango bakatier kani mona go ya bo fa ba mono ka ozanganga te ndengona te oye propre o latino lambano so pantalon chemise do culotte na o koti va na vestiaire ba do mona go wa pona mona bakatier ka wa do basi ba mona ka bango ka cigarette o mela ka anya bazo mela anya o mela ka bière te na ba ka bokitini ali ao
tina sa carrière na ba boku te si boliti mera masanga te so ina to do be to sa entraînement nde wona okima to ba petit dimi ba petit nanga ba Axen ba Saddam ba kokate ba na mikie vebino bona kisi to me bena ona kisi te ezelo ko mesa na linge loko yo ozo sala po elinga yo olandi maroche ezate ke ovandi maroche avec caméra tie a sokoli na ite a brossete a yembala mo bani musala divana na 1 2 3 5 to bani émission non ozana bato balanda ko maroche ezana mwana musa vana ndako wala na mesina ngama ko mna ngalo maroche pona ni toza bato to diga na masse lelo na ndako muso mona mwana musa pesa kombo city train koko na poto kerishi babenga nge mettre ligorodo do ozomona logo yo sala koko na ngai talaka koko na ngai babenga mettre ligorodo ya Marlis donc ba koko na ngai na dej mona na France bambote belé na bosani au moment donc logo mis to ba éducateur to éduquer masse donc photo na modèle omone Shakira ne abunda ezana basi musubi ba sepela Shakira oui. Eh, ala tarane bien, a matina ringa bundi. Ah, petit mona na pressa na sepela na ye, style na ye. Ouais, marié ba grigine zali mais Shakira mo mona zo bunda ma zo la sa, shitango betango ndenge nini, ngalinga ndingo wana. Miso banika, ha! Eh, tata nzambi. Wana sona muta fédération. Na obenga na belé na obenga na bango. E belé na obenga na bango. Bamsuku tomona na combat ya Mbisa Mai na si SOB Mbisa Mai. Oui, c'est petit na bien très bien Mbisa Mai avant na Makala. Makala oui. Soda. Soda. Soda ya force aérienne ouais petit na Mbisa Mai. Ali Mbisa Mai lemba. Na sala gina epé émission à lobela ki pe yango et puis na combat organisé ki tozomona mutazo bunda. Na mama papa na mama na sikafse banana ngai zalanga mangana gagner. Siko zela tu nona no. Tangu mutobeta bale atalima match Angleterre zobetama. So mona joueur Angleterre to mondial atalima so mona. To kachera merga atelima sa prier bot. So mona ngo. Mais banana bino. Ti yango no luba bandeko na ngai bo sala pe bo bongsango. Bobongsango muke to mona ngata video bana makisi talanzambe likolo via dia binisi batu babe mo pele sa to mona yango mais o e komo leka eleki siko ko leka kutu no yakala eleki mabeleki si bolite wa bundaka bundi coup de tête matin zete ça va Shakira bundaka bundi so o meliso libele o meliso ya libele ngo so ke lungila na ibaka te so ke zaka nini olango mbalamo kawa gagné kitoko ozui Miss Mart ndenge moko bunda kitoko ozomona do na pesa ndenge wana tangulu masipera ngulu wana ozolobana ona panzaka mutu wana abundaka azana ici la vie dit abundaka maria osa biloko ne asa biloko ne après mais zate o matina yo moninga bo otangi banganga nyoso ba cimetière nous silisi soko boko ko timula ba cimetière on a butu na yebite ozomona eloko wana quand même d'unité ya biso ba kachere zo kita et là on pesa message mona opesa pour na biso ba kachere ba biso ba kachere botika caractère oyo kachere akufi bani ko sala cérémonie bozwa ba grigri oyo ye azalaki nango bino mo boyebi tambo fungula cercle ona muto akufi atiki bana na ye atiki na basi na ye mais bozoki misa famille moi et bana nezate omona tala biso mo tala ne biso mo tozo kima bato ba kima biso ba ya pembe na biso ende ko ngai botika bande ko ngana sing no pardon na sing no pardon te attaque de joueur akufa na mona te ke bazui ba ye bazaka pe ba banga bakisi na ba joueur bo mona ga bino ba kache bo loko bo laksa ya bino alo ya bino ne danser ko le gabatos ya joueur te alikolo joueur akufi ba ko kundaye ba na ballon to vares ba tili ko ya nini cercueil na ye ba ballon ba joueur ba jongler ballon ba kuninde ko na bosembo bino boya bandi ba cérémonie bo matiri e ni cercueil ko la ring te bande ko nga botike loko wana tozo mi boma yango tozo katamba konzi ba yamba biso te tolelo tokutana mama Olive tokutana président Fati tokutana ndenge na makambo to sala kawana eloko wana ko péché tokutana ba autorité te botike eloko wana sala kati bunda kati nzoto na nzoto ndenge ba Shakira ba bundaka ndenge ba siboliti ba vedi ne ba zo bunda ba to belebele ba bundaka na bundaka bien
yo fora ta soki ndenge no ya bando ganga soki te ndeko o ganga na papa soki nini bu ba betu ba gagner siko sa ni kiso ngene ko ya ndeko langa ngana boyite ngana pexi mutu na kisi na ite mais bolu ngabo chango za na harmonie mo kitoko ya bien ndenge ndeko la so dete mutu no ba catch américain bazo bunda catch américain quelque part na mona ma be mais d'après na ko fanda lelo na ko mona te ndeko ndie mutu mboza na idée ya bien to comprendre ka ite catch goza na mais qui se goza la marque on a te ya ko monisa ka boyi te ele kate o mona ma di combat bandi petit Saddam o mona ka do batu ya ba donc faut voir bon dans match mo bazu bon stade bache ba match obeta international bache bon vestiaire oui kasi vodo mona ka pe ba mo sala maka bache bon vestiaire oui petit il passe c'est un féticheur tout fait ndoki il passe mais bien habillé le ring biloko na ndo sala et outi na se et mati le ring mais jamais au monde qui est petit na mata ala ti lo soki satan na tonini mais moi na ko kima yo non tous ça ba responsable de nganga tous ça ba conseil na tous ça ba responsable lata kitoko sokola ta kaliso sokola ta couper sokola ta nini lata bien au mati le ring au bundi au sokola on peut propre musuba mona tona ko mona paka juma mena mona kachira ndegolanga solanzo to dire muto ba sokola ite asa ta 30 jours sokola kate ya soni ya solo tozo bo musana biso mo biso ba kachel tozo bo musana biso tango biso to bunda kachi zaiko azo zela biso to sa komba kachi ona zo bana yo ta la chance bito donc zaiko abeta na ropa kipwanza biso to bundi na 24 kombe sili to ke kosera zaiko ozo mona mais c'est le sala masusu ya bande ko so solate do to boma musana biso to ina ba kachisheri tangwana ba féticheur bazali mais bazola ta ndenge lelo te ya lelo eleki donc 10 combats auto mona combat technicien te ka komona oh Jackie Chang do nini te ngana boy bino te bo changer yango ezala bien toza ba responsable so za responsable de lobby o ma responsable bo autorité moye ba yamba biso ezati ba mona biso lo ba ndoki ba kache bo zo ba bisaka do ba féticheur ngaku na carrière nga na mabe oyo makambo esala ma ya kache na mona futinga net monnaie de change et mais si je dis vérité e futinga monnaie de change bo na zo mona ma ogene pas autorité bo zo zoga net nga ozo comprendre ko kache est-ce que ba musicien ba leki kutu bino kutu na ba moto ba kota ya likolo ba musicien ba leki siko tala ya biso sikoyo bozo bimisa ona ndenge mongo so ya buvabu afabuka yango lelo ezo futa biso ya musicien ba yambaka bango me bana ba moto makasi ba franco wana bazana ba moto makasi présent pa oya autolika présent na biso ba benga lelo Chinaram voilà est-ce que vous allez mbote trop papa ayamba kacheri ya musicien yamba bango ayamba musicien comédien yamba bango ayamba ba théâtre bo fungwa bana mai bo fungwa maboko mate tu es pas fati ayamba nani tout le monde a parlé des gars bata théâtre kufi bakundie ba musicien tout ça bon est-ce que pour ni était bino bon pour mais ba ko yamba ba eko sala mate bona bandoki ba yamba bandoki maître boki misaba du bino mo lelengo lobi na matanga au fongoli cercle donc mais yango na zolo bati yango na zolo non bokunda wana ngau na mataka te na tala bango bata bango ba yebi wana fotuna question mo fotuna mo bien ba féticheur bango mi pesa ko ba féticheur fotuna ba question wana nde nga mana telemela eloko wana namona ngo mabe na telemela yango so eloko ni ba bimbisaka na kata cercle bango ba mataka likolo kuna lo ba kino zo bilo ba grigi esika mona bango na mutu akufi do baibe o bazwaka ponga na matana nute wana bata na tala kango musika na otala ngo wa ne yo kangi maboko boko ma dossier otala na termine otala na ça semble belo wana ka chete mina toka population o bando give ma na otala prêtre mona sibolite a pesi sombongo esili a pesi sirve na bi sokola bakiti wana nino savoir que baniki yango na otaka ko ba prêtre wana te baniki tala ka degré loko wana ayebisi bango ayebisi gardien yebi yolo yeba na bango yebisa ba yaka tso ate tala niveau wana mais c'est ba musicien ba leki kutu na ba joueur kutu ba joueur ba maison likolo ba science likolo mais
na mboka place bazeba pesa bango respect kanda mone ali awana na kanda moko ngala du chance ngala ali na zamuto na sali kamene institution mboko mune na sali na banque l'hôtel de monnaie na sali na banque époque Mobutu na longwa époque Kabila le père donc ali technicien na ali conducteur élévateur na dans métier na mutu bana mai tokola to changer quand on doit la bino modèle oti beau changer vraiment système est changé et puis quand la fédération bon ça l'effort bon club belé pour contrôler ba quartier bon ça l'effort bon club belé pour contrôler ba quartier bien pour na quartier na monde ba criminel ba commis belé tout ba criminel na quartier donc tu as du niveau de sam vous comprenez on a vérité bazali voilà bazali on a télévision voilà donc ouais donc c'est faux donc fédération nabiso bon ça l'effort pour contrôler ba club au monde on a combien de 3 personnes bobomi yango bobomi yango botie batu na chaque commune ba contrôler ba combat so ezali combat place moko so ya matiti te kuna ko bunda mate combat faut reconnu document na fédération kobe bundami fédération etika pesa mutuka lobby fana ça combat apesi mbongo botikeli asali combat en plein air bon ce que normalement faut dans un club né na mona président le musu lingomo celle qui réunion à Bakacher donc ils allaient Kachero quoi ba identifier na fédération te ya kobundate c'est bien et loko idéal le musu yaki mabete yaki bien asa yelo ko toko le musu bambota to siko zali maître organisation ya Frank Diongo o asali saka na imika tout mona ba maître musu ba maître lipasa bazalaka mais on dirait yo zalaka te bon c'est trop dur ngama na ba logique mo boya so beng singate na oyati na fier ndio moni ngali fier na makam na ngai donc so beng singai te na oya na ngate ba beng singote te na zo na ngapela mutu te na okay na ngate na okay na ngate na okay nini pona eloko pe toka ki ya jour moko benga bon tantôt ezali pona ningwana tantôt mais eloko pe na lo baka président Frank Diongo fédération eza na ba faute belé président ba faute belé batoche otie comme ba tête bazo diriger bazo kamba fédération en tout cas président message na peso me kolo ba bon sana fédération ana fédération ya kitoko te ba clete ba oni ima tantôt ba oza tango yebisa ote mais bazo ima biso tozo yoka ngala lo bakana te na talaka na misu polo kwa na ko motala kacha ona mo musika bato balingo lo ba yebi belé tantôt yebi noté vous comprenez oyebi noté mais olinga ba mono oyebi noté olandi so batali nzelo tamboli nzelo neza muke par rapport na bato so nzela mulai mayele pe belé olandi ko ili sate donc président faut passer l'effort pour na koluka mobilisation ba quartier ba reni ba quartier ba chaque fédération chaque entité ba banini ba ko sala pour na ba bongisa po ba clete ba za belé mais ba contrôler te maître na kati yo mwa muke parce que émission na biso ko kende na suka mwa liloba na balandi oyo bazolanda yo pe mwa conseil na ba ndeko na bino ba quartier liloba su eza te po yo kufina otenga pe na kufina onte donc c'est que to mona na kaka conseil na ko loba kaka souci ya mingi souci ya mingi kativement eza ya ko beba na niveau moko bandeko na ngai o vient na mino city train o leki na mino city train o mwana na mino city train to bongisa ngaza contre mututé mais na osenga ke to bongisa mi golba je crois cadre pe pétition ngaba bo bongisa yo po bundaka bien na monaka lipasa bundaka bien nguluma bundaka bien bo bongisa harmonie zala na ndeko tan kombo mbisa mai no satan bo bongisa to boite likama baboyi d'abord likama mutu mo to bongisa zala propre so combat ka chikozala so ko kozala 5 mais komona ebandi 1 2 5 karaba nganga na banganga donc na kachi technicien za kasude ba mara nde ba vie fibita otao bazalaki ba côté acrobatie ne shaona lagi acrobatie abimi azongi bo côté bo sous-marin abimi azongi bo omona bango susu de mona lo jeune lo kis liboma
Autriche toza na même style wana petit wana ba descendant nga bangwana wana ba descendant nga be style na nga yango wana nga style yango wana yango na sana yango yango wana style na bandaka na yango wana donc ti na petit Autriche so ali bambota trop abaksa su mayele et là on a ça les gars remarque ataka la population te nga na rata ba mbongo mingi na ba juste ya sala kana ataka la population te asuksa liboma ne likola ringi tanga kiti azongi normal vous comprendre pour na mona Autriche liboma tina population liboma te da ba chaîne di bon mona ba kile ko tala yo ay ko betelo maboko so take et ça bien te chaîne te ko bunga appareil ko bunga na mobulu wana kaka donc muyibi pa toshi mo eloko mutono bia ya kachite bo perdre déjà 2 kg 5 kg donc asa la kachi likola ring nito mona américain akiti akinai. Merci beaucoup bambote ko pesi pa ya nani mbote nanga liboso na pesi ba bonsi nanga Barbara na pesi mama nanga Lucia biso moko mwana nanga Vini Divine Nadège na France yanga mwana docteur na pesi ba koko nanga Marise Severina Maître Ligorodo na pesi Yann Mbote madame nanga ona linga je t'aime beaucoup Barbara on a un motema madoshi wana madame ye wana mère palais petit nanga Saddam et c'est kabongo Geta Force tata moi na biso na pesi vie na ngai petit sœur nanga Valérie bambota trop na bosanité Simon Kikanda président na biso maman Fatou ya marché à liberté et ce que vous allez maman bana maman tika ka sentir boy ka yum droba yo au sala makambo on marqué ça ba longola na poste ya président fédération voilà maman maman Fatou en tout cas mo so senga bo luka pour cette émission na pour na mama kache za kitoko yebi te yebi nzungu te yebi mama kache nzungu nzungu akachi wa gwate na bosanité Denis Kambayi contournable échangeable seul ministre oya bisokufu devoir ezali na kata Kongo oya kolongola devoir wana azate Kambayi bon yebi loka l'homme de Dieu tantôt abenga nzamba akota na terrain obeta bale mais Kambayi obi madoché obi on a devoir à domicile meilleure équipe Simba oya ya ne wana meilleur ministre c'est Denis Kambayi meilleur entraîneur Libenge ti le dozo entraîneur la ligue Libenge azate meilleur goal petit napso nani kidia baté Matampi vous comprenez meilleur défenseur Kimwaki au moins équipe wana bango so ba meilleur na tangi ba komba bande ko ngani souté bango to ba meilleur donc équipe wana souté donc au moins loko nzungu na nzungu bocha mo fini bunango na boité passe à Mos aza mona quartier à Mos ngo après avenue Landi donc aza petit na quartier à Mos c'est kozali et lo matete lo na regete ka ba boche bureau na Mongalima voilà ba place ba soldate ministre ko na Mongalima donc ba mettre ba passer ba bunduki donc voilà ko ache pas de contact donc ministre ache bureau na Mongalima donc pas de contact donc localité yo joueur ogedi kuna boka na église ya te eza musala ya Nzambe sportif na bureau et sport na ke na église masolo ya kosolola eza ibele maître vraiment ndeko Mardoché liloba tope bambote na bandeko bazolanda biso. Merci mingi papa Talon Mafioto do émission skate de comme na suka maître ngai avant de clôturer émission na lingara toujours invité à pesa banguna na yenyo somboti banguna na ngai otanga kombo par exemple Sibolite na pesi ngbote munguna na ngai comme ça muso aye baraté ara munguna na yo Shagira kombanga na ye do faut préparer ba selanga déjà Saddam okena commune ba sa billet de club nga déjà donc billet que vous soit dans ce combat na prison pour na Shagira donc na oka susi mobile na otika la veuve vous comprenez na ko tanga su petit na nga mabokotomo na Angola donc yeku na lingagete munguna nga liboso yona na lingagete après na otanga munguna mona otanga kombo te vieux mo bo akola boy
yebi na lingaka ite vie mo boakola kaka na lingaka ite ya na lingala ngaka ite mais badiversaire na ngai baza ebele balinga basima na bapeti nyonso baesima balingaka chance abeta mwa lisolo un jour mpo na journaliste ke madoshi na simba na sidi te mpo mosusu otuni histoire na ye asimba na sidi te asimba na sibolidi te donc vie wana akolaka te vie wana vie na biso te vie mpangi akolaka te vie aza na ye wana vie di vie na biso wana nalingaki trop aza vie mais aza na mabeni na malamu na ye momutu nyonso azanga malamu nete mama misi esika azali donc bambota trop nasepe na bino trop ma dossier l'autre c'est qui Salem en tout cas na sala émission na batu à chaîne na bino Congo Canal 26 Congo Canal 26 TikTok ouais wanga nango à sentir si tina ko lugeti na ndako bien de clous vous comprendre image à boy qui toque ngile ma dossier maître merci en tout cas ok ya Fredingo male coutumier oyoki champion lobi keno ceinture yango azoluka mutunini okocha abeta omona ba spectacle papa vini landu dans na mama Sheila ceinture yango botala yango bien bozomona nkaka do ceinture do batenga lipeka na on dirait la même kilo na bi do charge au bakatien pour ça charge do bolandi maître abombi na eta lobi na e ba ceinture o ya yebi o ezalaka batu mususu o bozo sombaka ba ceinture nde maître sibolita lobaka akanga ya ba ceinture belé mutu na tombola sombi ceinture na e asalisi compétition ba ko kanga donc biso atoza pour na to expliquer ceinture oyo fédération yebi o fédération yebite ceinture oyo ezakeno mutu moko asalisaki boro na ye mopandi mais avant apesa bambote nanga maître balobi ceinture ya ba soda nyonso o bazana est ceinture pe ya ba soda ya ba catcher soda ezalaka ceinture dans la fédération et où la fédération t'appelle ça la ceinture quand ils ont on a minduki ba soda te papa nangai même ceinture on azali te aza athlète ceinture ba soda ezate na fédération mais ana ceinture o bika ya ba soda te ba pesa ngo wapi na fédération ni tizela no expliquer ndeko nanga tolo otolo ba mo logique na tangelo 4 ceintures to tangi ozaki pa li passa yango ko mpa Shakira ya du Congo d'Afrique du monde ya de Kinshasa kin ouest ba ceinture wana kin ouest kin soki nini ozo comprendre ba ceinture ezali mais ba soda na yebiti bo ba ceinture ya ba nanyo ba ndumba ya tout ba to ceinture ba PD non ceinture zaka moko fédération azali chef na biso nyonso na ba ligue de ba chef na biso ba contrôler biso au moins le roi des autres zaka kake muta fédération ligue ba so contrôler ba clétité yango moni vabika zali soki ma série zali ba continuer ça catch bo tiana une série zala bo contrôler ba clét tous attend pour na vana mozo télévision mo ba kanga ma catcher muyibi ayibi ni ceinture ta ayibi mutuka ouais na mona na télévision lele ba stop na bozo mona bloko ngo donc mutano on le lobi na ring so amati susu siko yo otala na omona na télévision c'est na yibaki omona na télévision susu o sobana kacha tout série zala ndeko na toluka ba konzi o ba zo diriger biso boluka pe série qui tatina ba clé e banda likolo ti kitina se ba saction zala makasi o ba to ko zo ngo po akubanga ko sala yango pona mona période mo edingwa binsa so ni gouverneur bandundu ba pesa suspendre des sans au bundate abinisa ouais wana ngana komi kachere no te ngana komi na kachere te donc kala Zolanda donc série et ma série tinase so fédération na ba dezo za ko benda na benda série ozalate bino fédération bango bazana na yiki yo benda na fédération président fédération ache bato tant mutana bazo linga ite ba eme na baninga te omoni mabe o bando kotaka na alors mabe alors tout senga ke basa la réunion ba clé nyonso ba vanisa bango ba tel sa président ya ba président fédération bali pour biso club meso ya les guerriers vous comprendre attends obunda te mais na kindaka na école comme na kindaka so na combat na kindaka combat biso mo club tuzoka autorisation eza club oyo à part ça ya vie dit club obundaka o obundaka mingi na ville Kinshasa les guerriers
to voyager peut trop dans les guerriers solanda donc marqué balé comme soit ya pe bazo bani ko bima bima c'est bien ça bien mais biso sali sorti mo ya ko bima ko bomba na te balé comme soit sala no kaza na Lubumbashi akeko na fédération habité mais tant okufa et comme fédération oh nini net bandeko musuna mona ko vandia bakati bake braza fédération habité et puis on soit qui n'a même na boîte ya na mongemba ko ya on habité ne bazo kenene ngona tanga ko kufa zu premier ko bozo la fédération et bon ça va c'est moi na bande ba sala ba ezaki to côté to cha série émission oyo elengi soki tolani masolo donc aussi ça l'éloté vraiment attends 3 jours merci beaucoup maître Lilo Basuka papa talon na clôture ni nga mais maître mutuna lobe ceinture ya ba soda nyonso webi soda wazana ngo so yebi de biso tangela soda tangela nga premier zatin tangela nga ba soda nyonso to yebi ke ezepa ya angoluma oh angoluma ceinture ba soda champion munda mayo yebi ke ceinture ba soda ezepa te na yebi championnat e bunda de fédération na yebi so mutape sa ceinture ezali fédération soit nini quoi ligue ya tantôt ba grandir manifestation mo boye titre mo iba pesi bon na yebite soka zwaki yango wapi loba zwaki yango eza soit ya kini west to loba ba soda te to loba ndengona eza ba soda te ya président ya ba soda ah ngana yebite wana football ka présent ni présent te tango forte bobani na pa nani colonel Chako obimi kuna boyisiko yo te bobani pa Chako te bobani na pa ya tipo opposition ni Frank Diongo bobandi pa na ye te boye pa Edingwe boluki ba clé boluki pa na ngai bo sonde batu po boye basoyi sentir ngo za ni boye ba parti ngana ko niye sentir muninga te bangonde ba konzi bali bien ko pesa bino précision à sentir wana vous comprendre ba komé bunda mangami tanto titre monsieur kozala ezaka ba soda ya kan tout le besoin sentir à quand ya quand tout le bâtiment ba eza kachite ya quand ada kacher ya soda ya quand donc ça c'est voilà c'est normal ah wana fédération est bien moté eza ya quand maître tolingi susu avant de clôturer mission na biso balandi bazolanda biso bazotala mikolo ba combat sur zocha ozo bundama na ba province et puis maintenant on tinde lolia ba combat province otala nyoso balingi ba ye ba moi différence mususu ezakuna na ba province ba sentir oiza na kati ya RDC soki to e anakin olobi toza na 4 ceintures est-ce 4 ceintures wana na province pe bon pe baka na ba 4 ceintures bongo to ba ceinture eza yango ezo sangisa ba kachiri nyonso na bino ya province na bino ya awa moi différence c'est différence c'est quoi ceinture du monde d'Afrique Otogocha na Kinshasa wana eza RDC mobimba mais reste tikali professeur ko ganze combat pesi batenu ba ceinture wana eza na promoté neti combat to championnat du Congo to sali tournoi to suka na Kananga ona so bande bunda mati mutazo titre wana Edingwe deuxième ya Samson oya Kananga yende eza na titre wana vice champion du Congo ozonanda à part ça province azali banda azoganze ba combat na ye akopesa ba titre na ye pe na ba fédération na bango ba pesi wana eza na promoté mais province eza Kinshasa kaka kisi mzoki na dozile nini o ezotali la RDC mobimba ouais totangi tolonga du monde na po eza ya bisote tolongi Afrique eza ya bisote champion du Congo na minute oyo Edingo oizotela RDC mobimba Edingo Edingo eza Kinshasa après wana vice nango ezali na Kananga na province Kananga ndendani Samson esili Holandi reste après wana atika batiko ganze loko moto champion d'Afrique so et pardonini batiko ganze loko moto chuchu sidaza nango wana eza intérieur chuchu eza intérieur ce combattant mais na bete na mboka na bongo mujimai wana mwana na bete père na landanga na munduki nazoloba na yo chuchu na beta ye na mboka na bango le roi de Maïbo city train na mujimai na beta chuchu kao ak hôpital brika boy didioto o ba binga na luba didioto na katanga benga Maïbo pique Maïbo donc na beta ye na Lubumbashi na mujimai éléphant to beta na ye grâce à Postolo, défait Postolo pas Sakufa, on tourne match nul. Aza mwana aesika pe mamuke
toke na Katanga. Ah. Bon. Jésus. Abete dingwe na ebite soke dingwa tikeleke soke nini wana mais abete dingwa abeta nga situtente abeta edingwe mutabandundu mais munga ce te bito landa maître de parcours qui mulai to yambe na émission ko ya a pesa biso mo ba différence ba bloro mususu et puis to la kibino keno to benga mama Fatou semaine wana bromo na e a rolimbulela bino daro yaza na nzungu ya kachi nyoso do ya Fredi ngomba le coutumier place ozali na obosa na hote de bambote na yo mais et puis o balobara kilo ya Congo Canal 26 soko tchete donc patron ya chaîne soko tchete mettre bien ko peso carton rouge comment on Maman Béatrice là au Bukasa. Maman Béatrice Bukasa. Maman Wani Biche. Maman Wani Oueto. Même City Train. Même du Congolais international. Maman Wani. Merci maman. Nzambazala na yo. OK, Maman Béatrice là au Bukasa donc bambote no personnel lundi mettre City Train de Papa Vini Landu. Donc Papa Vini. Incontournable, imbattable Papa Vini Landu. L'homme qui vient à Paris à Saint-Germain à pied. Papa Vigiland, si vous allez. Pas gros bisous, papa Nangai. Merci. Papa Vigiland, Mobalia. Maman Sheila. Na mwana na bango boy grâce ya maître babiso otali mwana ana do olobia nzambe zo lokumu asokola na miliki na niveau poto kuna donc et puis na kende pa ya Fredi ngomba le coutumier si vous allez bambota trundo kona ngai yango kaka na olela kaka ya Fredi le coutumier donc balobi yonde kolo mir so yekana mir papa mir et répondre mbala moko mir et solo limba mo ya Fredi ya Fredi bambote na place ozali do na pesi maître merci beaucoup nde ayambi biso merci mingi papa Talon merci balandi ya Congo Canal 26 émission ya boyoni par ailleurs kaka na Congo Canal 26 tika na pesa yanga bambote pa ya Pepe Mandafu motema ya Maman Nathalie Kalaba couple moko bien pourquoi pas Maman Solange Makasimba motema ya Papa Jérémy Makasimba bambote belé entreprise Cardojo entreprise Cardojo entreprise depuis France bambote ebele na bosanité il y a Pepe Mandafu, motema Maman Nathalie Kalaba bambote belé ici ka bozolanda émission 100% catch et pourquoi pas salon Mas na kati ya Chine salon Mas vraiment bambote belé na bosanité Mama Rebecca Lolenga bambote belé et pas ya Fredi Ngoma le coutumier donc bambote belé na ba abonné na biso nyonso bolandaka 100% catch et puis o bolandaka chaîne Congo Canal 26 mbote beli bo s'abonner massivement mettre ya solo bango yo banda idéologie ngo depuis tongo pe bazo continuer maga lobi ke azo ko sala jubilé mais azana na bosala ki fiston kabeya bobi boné moko monene azanga ko arataka ko tala be émission 100% catch te fiston kabeya do bye tokutane na numéro mususu oyo ko ya bye.